Mbote bandeko balandi malewa tropical. Le lotanti Laetitia a yelibino recette à boka cette fois-ci. Na yelibino ngai ngai bacha picha na babundu ya rouge. Toko kalinga mwa mabundu ya rouge. Kwe sala mwa c'est bon. Po na recette na biso ya ngai ngai. Toko zala na besoin ya ngai ngai d'abord. Yango moko ngai ngai. Na si na tutaki yango. Na toki saki na tutaki. Yango yo ngai ngai. Donc vous allez na deux boîtes, il y a McGrill. Ah, vous savez bien, McGrill, mais ceux qui vous ont McGrill, c'est beaucoup, c'est la pichère, la pichère de Samboka, la Polo, la Nini, ils ont bien. Ah, vous avez besoin, il y a boule moko, il y a litungulu, vous avez besoin, boule moko, il y a poivron vert, vous avez besoin, il y a solo, il y a un peu de ça, moi, c'est BDD, il y a 4 billets qu'on a vu ça, vous avez besoin, il y a pilipili, vous avez besoin, il y a cube. Jamais qui besoin à la biloko. Vous en avez besoin ya poivre blanc. Et vous en avez besoin ya, sorry, vous en avez besoin ya aïe, ya poussière. Ya onde eko sa la recette na biso. Ne toko liya recette na biso na foufou. Na ko da ki sabino moi comment nga na procédaka pour na ko lamba ngai ngai nanga ba chapisha. Nazo ya awa ko kata bepis nanga tokutana tanga ko si sa ko kata bepis nanga bande ko balandi to sil si ko kata bepis na biso nge na ipsa ki bino na libanderi to kati poivron to kati matungulu na kati tomate na ko banda siko ko kalinga ngo na singa banda ki pe ko chauffer deja mafuta. Yango eza na moto, nazo banda ko kalinga poivron na biso. Nache d'abord liboso poivron elemba na matungulu po na cha tomate. D'abord po poivron elemba. Mupanzi pe kuna deja na banda ki ko chauffe mwa mafuta po na mabundu. Mabundu ya eteki bino na sezona ki yango depuis hier. Banda lobi na butu na sezona ki yango na ai na muscade na nini na arôme magique nde na sezone mwa mabundu na biso na tika ki yango butu mobima na frigo po babu wana ekota ti na mikuwa esala c'est bon sikoyo na banini étape ya kokalinga mabundu na biso te babundu na biso na moto bandeko. Matungulu na poivron et les bakoto soba mwa tomate na biso. Comme tozali na tokolamba ngai na pichard ezala na mwa sauce tomate. Tocheka ka boule moko ya tomate. Wana ezali na quantité ya biloko na nga na lambi. Nde esengi na chaka mwa boule moko ya tomate. Mais yo kuna na ndako soko olingi yo reproduire même chose. Okoyeba quantité okocha mpona biloko na oyeleka tomate te. Tant on a tiré moi tomate nanga na moto na zui solo nanga na sopi na kati na tiré solo nanga na kati na bagi ko tourner tozo kuta na tangu biloko sauce vraiment et que bela po to posséder na ngai ngai à tout à l'heure to kuta na tangu sauce na biso et que bela en attendant pe koto yo tozela ka mwa mabundu ango et bela na chango na moto. Dans quelques minutes, dans mon sauce et les belles. Quand on a un zinien, on a le bac qui a mis notre route après sauce et belle. Il y a un sauce qui est belle vraiment qui tord. On a donc au saut parce qu'il y a un pichard. On a le bac qui est malgré la sopi pichard à Kati. La sopi pichard à Kati, on a baloli pour ce que le pichard est belle bien la sauce. Na zui cube nanga na fongoli cube nanga
vidéo oyo bobo sanate ko liker et puis botcha moi ba commentaire na se ezala bien pour na ko encourager ngai na sengi na bino merci na ndenge bolandi cuisine na biso na libande ti suka tokutana à la prochaine tokose la bino biloko ya mboka to partager ko tozana ngo merci bye bye.